Mbote na bino nyonso balandi ya magazine Voix prophétique. Vraiment tozana esengo mingi ya ko présenter bino lisusu numéro ya poko lelo bino bolanda rabiso de partout. Bobenga rabiso na Brazzaville, bobenga rabiso na Kinshasa, bobenga rabiso na ba fin fond na ba commune nyonso. Vraiment topesi bino mbote ya mingi penza na ebiki boza ebele sima ya ba poste télévision na bino pour na kolanda magazine na bino Voix prophétique. Vraiment topesi bino mbote parce que bino bosala biso confiance pe biso tozalaka wana pokwa nyonso pe ngonga nyonso pona ko pesa bino o ezali bongo mateya ya malamu po boyeba kokola kati na bondimi na bino pe bino bozwi libakwa kolanda biso kaka mokolo na vendredi ya lelo mokolo na lelo. Vraiment topesi bino pe mbote toyebisaka bino toujours que bosalaka mabete bozalaka na raison ya kolanda magazine Voix prophétique. Voilà pour na vendredi à lelo na sanga moko te na plateau tozali susu na mosai na nzambe moko oyo azali moko ya basala nzambe na kati na ville ya Kinshasa na ye elongo tokoyeba kosolola sujet moko ya motuya o ekosunga kondima na yo ekosunga kondima na nga pe kosala ete toto changer encore lolenge na biso ya kobika pe yende nazopesa mbote pasteur révérend pasteur Fiston Kayumba. Mbote révérend mbote mingi mama journaliste. Vraiment tozana esengo ya koyamba ona plateau na biso ngai pere na tondi na esengo ya koyamba maipa na bino. Merci, je crois tomoni invité na biso ya zali bongo révérend Fiston Kayumba ndeto yambi na mokolo lelo kati na magazine na biso na ye elongo tokosolola sujet moko eza penza malamu tolobaka yango mingi pe toyokaka yango mais lelo ekosunga yo encore o comprendre yango na lolenge mosusu tango mosusu oyokaka lisolo na yango o comprendra te ezalaka nini mais lelo oko comprendre yango tozolobela likambo etali le couronnement de gloire, le couronnement de gloire donc tolobaka motole na nkembo motole na nkembo koyeba kolata motole na nkembo yango ne makambo tokolobela na mokona lelo. Mais bien avant tolinga koyeba invité na biso ezamba liboso azana plateau na biso koyesa biso na bokusi papa lolenge nini okomaki na makambo na nzambe pe okomaki pasteur. Merci mingi maman journaliste. Nauti na famille chrétienne d'abord koko ya mobali utabo mwana aza komema biso na église kasi kokuta na nga na Yesu esalemaki na décembre 1993 ezalaki na occasion ya oyo azalaki kulutu kati na kondima pe aki kozala papa na nga ya molimo pa le frère Johnny Lolemba oyo a partagé ki na biso mukolo mususu ba leçon ya campus pour Christ ba 4 lois spirituelles pe na nzela wana tozwaki décision ya koyamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi na sima to batisamaki le 9 janvier 1994 tozwi di batisi pe tokomaki kosalela nzambe d'abord lokola moniteur école du dimanche pe tokomaki évangéliste ya église locale mokambi ya ba jeune toyeko koma directeur ya évangélisation na niveau ya district pe nzambe ya kobenga biso nga nazwi biangeli ya kozala mosai na nzambe uta 1999 wapi tozalaki na 6e des humanités zoni ko 6 classe nzambe abengaki ngai tamsuna ki ozana tango ya ko expliquer yango na bozindo te mais nzambe abengaki biso uta mbula wana tobandaki ba démarche po totanga satana makambo na ya kangaki banzela kasi toye kozwa nzela na 2009 nde toye kotanga na IPC pe tosisaki lelo tozali kosalela nzambe.
Voilà, vraiment, to yoki balandi ete parcours na ye, lokola mosai na nzambe, kotala ete uti penza, mosika azali oyo, a yebi makambo na nzambe pe abiki mingi na kati na makambo na nzambe, donc azam moto oyo, a yebi makambo oyo, tolinko lobela na tango oyo. Alors, pasteur Tosokota, na sujet na biso ya kolobela sur le couronnement de gloire, tango bazo balikamo ya couronnement de gloire, tozomona likamo na couronne, pe tozomona likamo na gloire, donc motole pe tozomona nkembo senge toyeba motole eza d'abord nini. Voilà, le couronnement, comme toza komona, ce que vous avez dans le dictionnaire, c'est cérémonie oyo, baza kolatisa mutu motole. Kolatisa motole, yango nde babengi le couronnement. Alors motole nenge oti kotuna n'est rien d'autre que chapeau makiko lobango bongo oyo ekelami balobi kokiko kelama na bibende to na biteni na nzete to na ba fleur oyo etiamaka na mutu ya mutu lokola elembo ya bokonzi elembo ya lifuti to lisusu etiamaka po engengisa mutu ya mutu. Voilà, otoki koloba à quelques mots, couronne to motole. Voilà, Valandi, je crois que tu comprendre. Le baiser loko et salemi et kozala nanzete kozala libende obakwe kotia nakati na moto. Parce que maintenant on a sens na yango ya moli moto na sens spirituel tant moto balika muna couronne et kozala nini. Na sens spirituel surtout yango nde tolini kolobela Nzambe a couronné biso. A couronné biso, ce que tangi na Hébreux chapitre 2, au verset 5, bazolo bialika moya mutu balobi, Dieu l'a couronné de gloire. Na lulengi ya molimo, message na linko passé pa na batu ezali ete, mutu nyonso ndenge azali wana, ayeba to ayeba te, ezali na motole moko likolo na mutu na ye. Motole wana ekoki ko influencer positivement bon moyen ye, tout comme ekoki ko influencer négativement bon moyen ye. Ya mon message ningi ko sunga ba laniete ososola likolo ya mutu na yo motole ya ndenge nini etiama. OK. Voilà eloko oyo tolingi ko talisa epai na balandi ezana motindo. Voilà, Balandi, un magazine, voix prophétique, n'a surtout ça, qu'on note, qu'on comprendre, et te motona, nenge amolimo, a zapene loko moko, fola ta motona ye, suko, okoluka koye, para, tout au long, y a émission, yo, ce qui yo lati moto le nini, o lataki nini, po, ozana nini, na motona yo. Alors, pasteur, lorsque tu sors de la maintenant, y a gloire, kembo, zanini. Kembo, le bien mot déjà. Kembo, za kembo. Kembo ezali na français qui koloba l'éclat. La français tokoki koloba la gloire c'est le bonheur. Donc tant mutu azana kati ya kembo eza mutu oyo akomi na sommité. Akomi na sika oyo ya likolo. Donc kembo ezana ba définition mo ebele okuta élévation ezana kati ya kembo okuta bénédiction ils en a katia kembo pe bongo na bon. Donc la gloire d'abord ce que kotanga na psaume chapitre 84 Bible za kotalisa biso ezana makambo mibale oyo Nzambe a boyela yango bana na ete balobi c'est la gloire et la grâce. Biloko mibale wana posa ya Nzambe zalaka bana na ye ba simba yango bana na ye ba sepela na yango. Donc c'est ça la gloire. Voilà, gloire et zanoka juste kembo élévation makambo ya malamu kozana esengo na kozana makambo ya malamu ebele lokola ba ndetolobi bonheur donc moto azanango azam moto ko ba etazo vivre na kembo donc zo vivre na vie o ezali bongo ya malamu oui tozokoba na kati ya sujet na biso ya le couronnement de gloire. Alors pasteur, est-ce que toko kozana ba sorta ba couronne to ezaka na couronne moko ezali? Voilà, il y a plusieurs sortes de couronnes. Toki okabola yango na biteni d'abord mibale.
Il y a les bosso, des couronnes qu'on va porter kuna na lola. Et ça n'a pas couronne au biso tokolata na mokilité, tokolata ngo na lola. Kuna tozomona Bible zolobela tel que la couronne de justice, hein, na 2 Timothée chapitre 4 verset 8, bazolobela biso la couronne de vie, bazolobela biso la couronne incorruptible de gloire, pe bongo na bongo. Mais il y a aussi les couronnes qu'on doit porter lorsqu'on est ici sur la terre. Et ça n'a pas couronne wana. Il y a un plus, il y a un nazar ou l'ingaroté, là, moins accent, et tu vas comprendre quels sont ces types de couronnes qu'on doit porter alors qu'on est encore à Wanamoki. Donc je crois, pasteur, tu as avancé, alors qu'il y a un type de couronne ou sengeli. Alors, à Wanamoki, tu as deux types. Des grands types de couronne, où tu as kolata, il y a les bosso, et la couronne d'épines. Couronne d'épines, et ça a des ramifications. Couronne d'épines, tu yebi, yesu alata ki yango na ekulusu, ou yebi ekulusu nga na benga yango ezali histoire ya échange. Parce que kuna yesu alata ki nyonso oyo ezali kosala biso pasi, pour apesa biso nyonso ya malamu ya zalaki nango. Le fait ya kolata couronne d'épines, il n'est kotalisa biso ke biso tolata ki yango yesu kwa ekolongola pour alatisa biso ezali deuxième sorte on azolobela couronne de gloire. Donc des différentes couronnes oyo tokoki kolata na mokili yango, mais il y a des ramifications. Couronne d'épines qui s'appelle comme sous bongo na bongo. Je crois que on va développer au fur et à mesure. Voilà, tous en va couronne autorola talikolo na lola. Vraiment on a mal à comprendre et makambo tozolo beko sunga kondima na yo. Donc makambo nyonso te ko bikaka na lola. Ah on a se posa na couronne zengolo lata. Pe balobi toza na couronne de pine et puis na couronne de gloire. Oh yango tolobi le couronnement de gloire. Mais bien avant que to kota na kata couronnement de gloire, to beza couronne de pine ezali ba pesi exemple Yesu yemoko alataki yango. Alors révérend fiston Kayumba, alors tezana couronne de pine dolenge nini bakoyeko décrire que mutoyo aloba ke ngani na zabo na moni na makamboyo na lati pena couronne de pine. Donc tozana wana na couronne voilà. Couronne de pine eza ko exister pe batu mingi balati yango. Couronne de pine balobi ezali couronne oyo Satana aza kolatisa yango bato mingi. Alatisi bango yango pona komema pasi na kati na bomoi ya bana ya bato. Eza couronne oyo eloko liboso na kolinga balandi basimba mutu alataka yango na posa na ete. Me balatisaka ye yango na makasi. Tozui ndakisa na Yesu, Yesu asengaki balatisa ye couronne te. Me bazui yango balatisi yango na nko. Bato bazolatisa ye, bazotia yango na mutu te po engengisa mutu na ye. Bazotia yango na mutu te lokola lifuti. Batia yango na mutu na Yesu po epesa ye pasi. Tangu banzube eza kokota, balobi poso eza kobima pe makila ezosani ezotanga. Donc couronne d'épines batia yango na mutu ya mutu pona komema pasi, komema kolela, komema konyokwama likolo ya bomoi ya mutu. Eloko ya mibale, couronne d'épines ezali couronne ya litio, ya mépris. Okomona Yesu balatisi ye couronne, la définition tolobi couronne ezali eloko batiaka na mutu po na elembo ya bokondi. Mais aux autres na kata Bible balobi balati esi Yesu couronne, basoda bazo koya kopesa ye losako mukundi. Mais sima losako abeti mbata. Losako mukundi, sima losako azui krasha abwaki na elongi na ye. Comment quelqu'un oyo bolati couronne symbole ya bokundi, bokoki kobeta mbata, bokoki kobwakela yeso. Donc eza couronne ya litio.
mutu azobika kati ya ba humiliation. So mutu alati couronne ya épine azobika pena na kati ya humiliation. Tobi pe lisusu couronne ya épine ndenge na oti koloba yango likolo ezali couronne ya souffrance. Ya souffrance. Tant balatisi yo couronne wana ezali po ete o souffrir penza. Kobosala te mama journaliste nalobaki ete couronne oyo etiami na mutu ya mutu ekodétermine suite ya vie na ye. Soki balatisaki yo couronne ya épine na baramification nango ndenge tokotala awa ekomemela yo makambo nyonso oyo biso tozoloba awa. Yango balandi ebongi koyeba couronne nini oyo nga nalati pe ezali kosala nini na vie na ngai, lolenge ya bomoi na ngai eza nini. Est-ce ezali couronne ya épine te mutu eza kosala ete nga nazala o nazali pasi o nga nazomona eza te po balatisa couronne ya épine. Il faut komituna mutuna wana pe nzamba za malamu po ata lelo akoki kolongola couronne wana épine po alatisa yo couronne de gloire. Voilà, Valendia Magazine, voix prophétique, naza sur moko na moko aza déjà ko examiner vie na ye, koluka koyeba bomo na ye, komita la penza koloba. Est-ce que na latate motole oyo ya nzube, est-ce que yango te ndebo mo inanga nazo vivre? Babeze loko yo moko te motoke koluka yango balatisa yo me balobi monguna na biso satana ayebaka na kolatisa yango bana nzambe kolatisa yango mutu nyonso po ete ayebaka bika bomo ya humiliation bomo ina pasi bomo oyo komema makambo ebele ya complication. Vraiment naza sur tozolanda penza na bokebi likambo etali ya moto pe bato beta motole ya se yo zwi biso na katikati yeba ete tozolobela likambo etali motole oyo ya sena moi o tozobika awakati. Alors pasteur, tant tozoloba likambo ya motole na nzube, siko moto akolongwa ndenge nini na motole na nzube po akota na motole na nkembo? Eloko liboso maman journaliste, ils ont pris de conscience. Mutu a examiné d'abord vie na ye parce que eloko ya mutu ya tokoyeba ndenge na pesa ki verset ya Hébreux chapitre 2 kuna bazotuna mutu azana oyo nzambe okanisaka ye tangu nyonso olatisaki ye motole ya kem, tu l'as couronné de gloire et puis otiaki makambo nyonso na se ya bokonzi na ye. Mutu azana mutu ya liboso na nzambe nalobaka na bana nzambe nzambe atinda yo na mokili te po onyokwama. Non, soki ezalaki bongo alingaki kokila yo te. Nzambe atinda yo na mokili po ozala na kimia obika malamu. Alors tangu makambo ya ndenge wana eza komonana eloko liboso ezali prise de conscience. Pona nini makambo ya ndenge oyo kati na bomo na ngai? Pona nini baninga makambo ezo simba ngai ezo simba te? Kaka ngamba minyoko pona nini? Ngai kaka kolela pona nini? Ngai pauvreté pona nini? Ngai botutu pona nini? Prise de conscience. Pe eloko ya mibale ezali koluka nzambe. Koluka nzambe tana oloba koluka nzambe ezali koluka délivrance. Ndenge moko tobetaka lisolo ya ndeko na biso oyo Jaébé, hein? Jaébé a pris la conscience, puis il a évoqué le Seigneur. Tant que tu as eu conscience, deuxième chose à faire, c'est koluka nzambe. Tant que koluki nzambe, nzambe wana nanzira basai na ye, okoleka na délivrance, po ete couronne wana ya épine elongwa na mutu na yo, afin que nzambe alatisa yo couronne de gloire. C'est encore possible pour Olata ou Ezali Bongo couronne de gloire parce que ba couronne de pine Ezali peso mimila biso makambo belé ya passé ya soni makambo ya humiliation yozota la bomo inayo mosala nzamba alobi malamu mingi apesi exemple ya Jaébé babia lukaki nzambe penza makangola kiye donc soki yo ozui conscience ya vie na yo ozota la réalité na yo est-ce que
est-ce que ozobika yango nde réellement vi na yo yango nde réellement nzambe alobaki na yo po mosala nzambe azoloba ngo malamu nzambe abengaki yo po onyokwama te. Alors pasteur tozoleka maintenant na koexpliquer la couronne de gloire. Voilà, couronne de gloire ezali oyo naoti koloba volonté parfaite de Dieu ezali ete mwana na ye awa na mokili alata oyo ezali couronne de gloire. Mwana na ye atambola de gloire à gloire. Ça c'est la volonté parfaite de notre Dieu. Yango omoni ndenge na utai koloba Yesu nekulusu alati couronne d'épines pe balobi lorsqu'il est ressuscité Dieu l'a fait porter la couronne de gloire. Donc couronne wana c'est précieuse. Et ça couronne où il fallait qu'on recherche. Parce que eloko moko un journaliste c'était on a ko définir couronne na bosana ko lobezali était couronne balukaka. Couronne il faut kozana posa ya kozwa yango. Balobi même couronne babundelaka yango. Hein? Toki kozwa na cadre ya mboka ozomona bato bazowelela o ezali bokondi. Bazowelela couronne. Ngana lata ngana zala mokondi. Omoni? Couronne bazelaka yango te. Couronne balukaka. Ndenge sa mwana nzambe awa la couronne de gloire o ezali volonté ya nzambe ke biso tolata yango ebongi toluka yango. Voyez? Tango déjà sali ba ya liboso o tolobi prise de conscience pe koluka nzambe pe il faut qu'on persévérer dans nzela ya nzambe afin que o yeba kolata o ezali couronne de gloire. Couronne de gloire eza na ba ramification ebele. Na lobaki couronne eza ko signifier pe récompense. N'est-ce pas? Donc mutu oyo alati couronne de gloire aza mutu oyo aza pe mutu oyo nzambe akoki ko récompenser ye. Kasi ko récompenser na nini? C'est pourquoi naza ko encourager ba na nzambe ko salela nzambe. Ko zala persévérer na musala na nzambe. Ko mi pesa même na musala na yo die pe te couronner. Musala ya maboko no. Soko ozo sala ngo malamu, ozo sala ngo na bosembo, ozo sala ngo na ndengo elongo bani, Dieu peut te récompenser par une couronne de gloire qui signifie aussi la couronne de récompense. Omoni? Tozali pe na ramification mususu ya couronne de gloire ezali la grâce. La grâce elle-même. Ce qui tozui histoire ya Esther. Voyez? Esther akomaki mwasi ya mokondi tepo azalaki kitoko koleka bato nyonso. Non. Akomaki mwasi ya mokondi te parce que atiaki ba beauté moko soki ndenge nini. Non. Bible dit, il a trouvé quoi? La grâce. C'était une femme de grâce. Il y avait une grâce tout autour de sa tête. Et grâce wana nde saliko tant autour na ye koki abandi koleka liboso ya mokonzi aloba mwasi nanga ye oyo. Mutu oyo alati couronne de gloire. Couronne de gloire n'est que kozala kembo oyo nzamba au fait ngolu oyo nzamba alatisi ye na mutu. Ye a la grâce c'est un don gratuit, un don qu'on donne à quelqu'un sans effort, sans mérite. Omoni soki nzamba alati yo couronne ya grâce molingami okobanda kokima esumbangu te makambo okobanda koyela yo na bopete nyonso. Omoni à part couronne de grâce toza pe na couronne de bonté nyonso wana eza na kati ya couronne de gloire. Couronne de bonté bolamu nasepelaka na David azoloba na verset oyo na Psaume chapitre 18 verset 35, n'est-ce pas? Psaume 18 verset 35. Alobi, je deviens grand par ta bonté. Nakomi mutu munene, nakomi mutu ya tina
na makasi te na mayei na nga te mais na nzela ya nini ya bolamu na yo parce que mama ce qui au tal histoire ya David tu dois comprendre que bolamu nzambe ndezaki likolo na ye la bonté qui n'est pas aussi les bontés de l'Éternel qui ne sont pas épuisées Bible zoloba bonté langa ezali bato bazoyoka mission oyo nzambe alatisa bango couronne ya bonté amen omoni parce que histoire ya David eza kotalisa biso mwana moko oyo azalaki abandonné par ses parents verset oyo lobaka mon père et ma mère m'abandonnèrent. Ils ont un témoignage à David. Parce qu'imaginez que David a eu un souka. Nakati ya libota. Mais là, ils ont comme ça, ils ont été. Tata na maman, au lieu de protéger David, mais là, ils ont batindi na zamba. Qui ne peut pas la même. Et si il y danger, ils parce que nous avons dit, lion ayaki. Pour nous relier à Nyama, David a bondi na lion. Ata soki Bible ezolobate mais nga nazo kanisaka ke mukolo wana pokwa David azongaki na ndako abisi papa papa lelo lion ayaki oh voilà mais soki ezalaki nga na wisa mwana ngo ozonga esu na zamba te mais ce qui est étonnant c'est que David azongi esu na zamba ou c'est soyez et l'homme a mis balai aux hôtels il était mal aimé par ses parents même ils allaient été Nzamba tindi prophète Samuel akende koluka mwana moko na libota wana oyo Nzamba poni azala mokonzi. Ba journaliste prophète Samuel akomi na libota ya ba David papa Isaïe aibisi bengela ngai bana na nyonso ya mibali. Mais chose étonnante c'est que papa bengi bana nyoso mibali sauf David. Oh. Yango balandio bazula nangai. Soki tokozala na bino na lola. Hein? Ponga na kokota lola. Na ebite yo problème yo za na position soko kokota na biso. Ezala na question mo na lobaka na bandimi. Bo rappeler nga parce que na kotuna ngo papa ya David. Kuna na lola soki pe akozala. Yes olo. Tant bazolo ba benga bana nyoso mibali. Obengi 7 obosani moko. Il y a des David azanani. Moi si aza PD to azanani. Moni prophète abandi. Azo ya liboso nzama yiko simbate. Yami baleko simbate. Yami sa tie komiti na 7e. Atuni papa suka bana na bango. Ndako yo kanisa ke moko ya suka za kuna. Pe prophète aloba na kolongwa wa te. Ti mwana wana sanini akoma awa. Moni il était mal aimé. Troisième élément. Où est-ce que la passe? Tata David, à Longoli David, n'a scène y a une opportunité. Vous savez, il y avait une opportunité. Roi Saoul a lobby, Moutoua Bomelanga, David, Bomelanga, Goliath, n'a pas ça. Moi, n'a souka okoma, moi si naye, pe n'a pas besoin n'a nganda, n'a pas ça. Moi, n'a pas bali, n'a pas tanga, souki n'a zagi n'a tawana. Et que n'a zagi non n'a balité. N'a rien à que nous remekanzot. N'a pas tant na Goliath a zo brossé. Na zwin tete na bambi ataye na kingo comme ça la koma o ezali bokilo ya mokonzi. Ozomona maman journaliste. Oui papa. Mais papa azui David a bombi na zamba azui bana na bazali kotiela motema atie bango na bitumba. Yango chers parents o bozola na ngai kozalaka na bolingo ya kokabola te. Bana nyonso baza bana nzamba sanini apesio. C'est Dieu qui a pris David. Abimise Nazamba kuna, aki amemi nandaku. Papa bi effectivement oye, zoa biloko yo ki noti ki la bandeko na. C'est comme ça que Dieu a préparé pour David wana akende atuna likamuni nezawa ti akende ko Goliath parce que bola mwanzambe ezalaki likolo. Référent fiston to ko fongola parenthèse moko wana. Oui. Na cadre wana ezalo wana ba rejet ba oubli ba makambo ebele et yango eza na kati ya couronne d'épines te. Bien sûr. Jésus apporta la couronne d'épines sur la croix. Il était rejeté même par son père, non?
Babi agangi Eli lama sabatan. Parce qu'il était rejeté. Moutou alati couronne d'épines. Nakoki kolobango nyonso awate. Il est rejeté. Il est humilié. Aza moutou azo vivre bon ya kitoko te. Aza nasi à malédiction. Moutou alati couronne d'épines. Aza nasi à malédiction. Jésus était maudit sur la croix. Parce que important seulement cette couronne. Parce que bah épine même. Bah épine signifie la malédiction. Donc David P. Azalaki na kati ya couronne d'épines. Azalaki na couronne d'épines. Après ndé kokota na couronne de gloire. Voilà, Nzambe azuye alati couronne de gloire. Yango balinga mi nazoloba na biso toluka Nzambe. Toluka Nzambe po Nzambe nde akolati biso ezali couronne de gloire. Voilà, couronne de gloire, explication dans l'outil musique. To bandino na kolobela likam na grâce, na ngolu. Bata isu so mama, mais tant to ina bonté. Parce que vous avez David, Azaraki pe moto, donc yo ki penza que abiki makambo belé, o etaki à part. Tamsu yo posant la même situation, aux atamsu à part, aux hommes été ba rejeté, aux hommes été sili, mais ba été couronne de gloire. Ezali, couronne de gloire, Ezali. Pasteur, à part grâce, à part bonté, l'élément, il y a couronne de gloire, je crois, et ceux qui n'ont mis. Non, il y a couronne de récompense dans le bas qui a. Ok. Couronne de récompense, il y a couronne de gloire, il y a aussi la couronne de récompense. Ok. Là, je peux prendre l'exemple de Mardoché. Voyez, dans le bas que Bible lobby, na Galate lobby, lorsqu'on a l'occasion de faire les biens, il faut les faire. Car nous allons mentionner au temps opportun. Dans le chapitre 5, verset 10, si je ne me trompe pas. Voyez, Mardoché a sala bolamu. Le quoi la motoka kozela ke no ba futaye. Qu'est-ce que Mardoché a fait? Ayoki ba sala mi balé à mokondi. Bazo sala complot que babo ma mokondi, ba tele poison. Ya lobi non. Naki ko fanda kimiate, ake ko dénoncer. Malgré a dénoncer qui, mais cadeau moko matériel boye, ba pesi yango te. Mais ba zui kombo na ye, ba komi yango na livre ba chronique. Ba komi na livre à souvenir. Ba lingami. Tant tout ça la kabolamu, nzamba komaka kombo na biso na livre à souvenir. Et Mardoché, c'est ce qui s'est passé. Afandi na ye, mikolo ebele. Petala ndenge nzamba sali makambo na ye. Na moma wana, mokonzi moko azalaki wana, oyo nzambe mokonzi asirisi atumbolaki, babengi ye pe Aman, azalaki kolinga lokumu mingi. Ye soki azoleka mutu nyonso ifale agumbamela ye. Ye tango alekaka Mardoché azalaki sentinelle mokangi porte. Tant qu'alekaka Mardoché lokola za moyuda ya solo ayebiete okoki kogumbamela moto mususu te kaka nzambe. Agumbamaka te. Bato bake oyebisa Aman omoni ndeko wana atosaka te. Bato asongisongi baza ebele na kati na église. Bato bazoboma bato baza kokota division kati ya bato même na kati ya lingomba ezali. Alors balobi Aman ake kosala expérience atala soki Mardoché a côté doute. Mais a remarqué que Mardoché a gumbamité. Alors bien na olakisa yo. Na olakisa o kenga na. Ozomona. Eza ba tebele ba kana bango. Mais bolamu na ekoki ko défendre. Pour bolamu ya Mardoché et défendre qui est parce que Dieu en ce moment-là a latia qui est o ezali couronne de gloire, couronne de récompense. Pour na bolamu o ya sala. Aman a bani démarche. Alors, pour l'Alexa Mardoché, malamu que ngainde nazawa, na robomaka yete, mais na roboma ye, na libota na ye, nyos. Fois autorisation par mon conduit, ba signé, à kende aussi sa bayuda. Na butuana, nzamba zangisi o ezali mokondi pongi. Ezala mukolo moko bien aimé, pour na bolamu moko sala. Na kati église usala bolamu epa na mutu moko songolo pakala oui simba mutema nzambe eza na butu moko pongi d'ailleurs nzambe alala te mais mukolo wana nzambe ako se souvenir na bolamu babi mukondi pongi esili ayibo tangela ngai livre ya ba chronique na yeba nini eza
bandi kotanga bake kokwe esiko ekomama Mardoché abikisa mokonzi na liwa. Et le roi va poser la question. Et l'okonine, yoka, quelle est la chose distinctive oyo basale la yé? Motoza kotanga yi basale la yé lokote. Ozola na mala. Do bakoma peteke o basale do lokote. Bakoma kaka abikisi mokonzi na isuki. Bapesa même ebikite. Même ata chemise bapesa ete. Mais mukolo wana nzambe asali te pongi ezanga pour bolamu et pour la rater. Bolamu et pour la rater. Ozomona balobi mokonzi atuni nanyaza na couloir babi ama na koti bokotsai question batuni eloko nini basala kaipa na moto oyo mokonzi alingo pesa lokumu amanya atali gauche droite abi na mboko oyo aparinga mokonzi akopesa si una lokumu orgueil alobi elama mokonzi alataka ya bokonzi balatsai couronne ya roi batia na mutu na ye bapesa ye cheval oyo mokonzi amataka likolo pe mutu moko aleka liboso abanda koganga tala mutu oyo mokonzi alingi kopesa lokumu mokonzi alobi ama omoni makambo olobi awa sala yango epai ya Mardoché pe mutu akozala liboso koganga mutu mosusu te yo. Couronne de gloire, couronne de récompense. Bien aimé, misala biso ça la nzambe. Wanenga lobaka nzamba ibanga bomwana. Nzamba ibanga bomwana. Ya solo. Nzamba doit relata couronne de récompense. Dieu va récompenser ba effort, Dieu va récompenser ba sacrifice, Dieu va récompenser ba persévérance. Omoni. Donc la carte couronne de gloire, il y a aussi ce que nous appelons la couronne de récompense. Voilà, Valandia, magazine voix prophétique, tozo comprendre été, tozara peut-être na ignorance, ya makambo tozobika, to ignorera moi mukie, tamsusu couronne ozana ngozo ebate, tamsusu ozana bolamu moko salaka olembi tamsuko sala bolamu. La récompense existe. Comme récompense ezali olemba pona nini. Donc koba kosala na bolam po oyebite quand est-ce que oko soit couronne de gloire. Alors pasteur malé metozo kende kochite le couronnement de gloire, comment être maintenant couronné de gloire. Voilà. Merci beaucoup pour la mutuna. Procédure est en simple. Ya liboso fait ko yamba yesu. Donc on la colope en bekisi. Il faut être identifié dans la famille de Dieu. Parce que couronne de la gloire, ils ont réservé pour la bananza. Non, non, comment ça? Comment que ça va? Non, non. Couronne de gloire, ils ont réservé pour la bananza. Couronne de gloire. Donc, pour être, il faut d'abord accepter Jésus-Christ comme son Seigneur et son Sauveur. On s'est limité à Kawanate. Quand on reçoit le Seigneur, il faut persévérer dans la foi. Persévérer dans la foi, il faut aussi servir ces dieux-là. Il faut les servir. Dans ce verset, na Malachie, alors voici maintenant Dieu fait la différence entre ceux qui, il y aura la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas. Lorsqu'on sert le Seigneur, on a déjà na zinga ya kolata wezali couronne de gloire. Lorsqu'on persévère, lorsqu'on fait le bien, on pratique le bien. Ozana zinga ya kolata wezali couronne de gloire. Donc eloko ya mutu ezali koyamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi. Tango yambiye tikaye akonza wezali bomo inayo.
Voilà, Balandia Magazine, voix prophétique. T'aurais mon poisson au kata, mon poisson au kata, parce que ma cabose belé, ya koye, ba, na katina yango, mais comme tu le barra, les bonnes choses ne durent jamais. Donc, tout ce qui est na malé, na kochute, yo nano yamba yesoute, ozana on a retardé parce que tana yonde yangoyo parce que t'es oyo qui maluba oyo ya couronne de gloire parce que le couronnement de gloire est réservé na ba oyo baza identifié na famille ya bana na nzambe ce qui ozana nous identifier te okobana noka ko porter ba couronne d'épines penenge bando koma o banda okoka koyeba yango te pe ba wo pe baza déjà na kati na foi chrétienne yeba ko persévérer na foi na yo pe na suka mosala nzambe alobia malamu yeba ko salela nzambe ko suka kana okanga maboko te mais salela nzambe ouais salela nzambe kota na kata makambo nzambe o mona ete okota mena na kata couronne ya récompense hein o longa na ba couronne zo bakisa nde couronne de récompense na kati ya couronne de gloire. Alors révérend Fiston Kayumba en résumé nini bana nzambe bakoy ko simba na pokwa na lelo eloko ya mutuya oyo bana nzamba kosimba eza misato eloko aliboso ezali ete volonté ya nzambe ezali yo ozali mwana na ye olata couronne de gloire. Ça c'est la volonté de Dieu. Eloko ya mibale ezali ete mutu ebongi ayeba komitala sikoyo ngai na mutu na nga nalati couronne nini parce que yango nde eza kodétermine lolenge ya vi na yo soki olataki couronne ya grâce okoyeba kotambola sous la grâce soki olataki couronne ya épine ya pauvreté okotambola kaka na kati ya pauvreté couronne d'épine ya malédiction okotambola na se ya malédiction mutu a se poser question wana ngai nazali na couronne nini likolo ya mutu na nga pe eloko ya misato ezali koluka nzambe po alongola oyo ezali couronne ya épine po alatisa yo oyo ezali couronne de gloire. Na bosana eloko moko ya mutu ya mama journaliste. Oui papa. La prière doit occuper la place de choix dans la vie d'un chrétien. Parce que nous avons munguna moko oyo atikaka biso à l'est. C'est dans la prière qu'on peut même conserver ta couronne. Quand tu as prié, oyamba yesu kwa kopo mbikisi. Osa ila kanza. Mais bon ya mabondeli, il faut être la place ya choix na kati ya vie ya mon Christ. Parce que la seule arme tokyo bundana mona satana c'est la prière. Voilà, les bonnes lignes kosungayo oyebana ko conserver ta couronne. Trois choses à retenir na pourquoi le bébé a été koyeba volonté en Nzambe ezake mutu tout azana kati ya couronnement de gloire à la tamotole o ezali ya nkembo pe eloko mibale zengeli oyeba nako yeba komi kotala ozana couronne nini. Est-ce que bomo ina yo ozana couronne d'épines? Est-ce que bomo ina yo ozana couronne de gloire? Tala yango malam oko comprendre ko identifier couronne ni nozanango pe misatu ko ebana ko luka nzambe na nzela ya libondeli po ebana ko batela couronne okozwa na sima ya nyonso ko sala. Voilà balandi ya magazine voix prophétique dango yo tozotika nzela na révérend Fiston ko bondela tala caméra izawana ko bondela pona bande ko nyonso oyo balandi magazine voix prophétique ba oyo nanu baza couronné de gloire te bazobika couronne de pine nzamba ebana ko couronner bango encore de gloire. Nalingi o tombola loboko no ya mobali sikozali naza ko sambela pona yo Seigneur notre Dieu. Yo Yesu likona na ekulusu olataki motole ya nzube pona ngai pona ndeko na ngai ya mwasi pona ndeko na ngai ya mobali afin que ye alata lisusu motole ya nzube te yango na kombo na Yesu naza ko kende na pouvoir oyo investisa ki epai na ngai kolongola oyo ezali couronne ya nzube likolo ya mama oyo likolo ya tata oyo likolo ya elenge oyo aza konyokwama aza kobika na pasi na kati ya pauvreté na kati ya kolelalela na kati ya malédiction tika nzambe olongola couronne wana ya épine likolo ya mutu na ye na
kombo na Yesu Kristo lokola andimi kolanda biso couronne ya kembo elatama na mutu na ye, couronne ya grâce, couronne ya bonté, couronne ya récompense eyeba na kuidentifie ye na esika yaza po ete abika esengo ya kozala mwana nzambe na kombo na Yesu nde tobondelaki boye. Amen. Amen. Voilà, bandilandignon sur un magazine voix prophétique. To komi vraiment na souka magazine abiso voix prophétique. Otolobelelo le couronnement de gloire motole. Tozana motole ya likolo mais le tolobel mizo motole assez. Awana se na moita ngozobika ya likolo. To yebiete après la mort il y a une vie. Peut rozala couronné par des couronnes de justice. Des pasteurs atangaki ba couronne so menacé na mabele. Tozana couronne d'épines, pe couronne de gloire. Donc, au long déjà la couronne d'épines, après cette prière, donc au quotidien déjà, na katia couronne de gloire, tikanzambe, à Pambolayo. Alors, pasteur Fiston, vraiment merci pour na koya, na plateau, na biso magazine, voix prophétique. Ce que ce moutalba koutana, pasteur Fiston, koutanendeli. Pasteur Fiston, est pasteur, na église, il y a CBFC, na Sangamamba. Donc, Sozana Ipen, aux unes de la Sangamamba, au kita na arrêt pont ya ba chinois autour avenue Révolution numéro 83 église des Awana. Mais à part ça tozana ba contact na biso oyo kiko benga biso to sambela pona yo to lendi samala kat na maloba nzambe contact na biso ezali 085 059 72 78. Le numéro est dans WhatsApp, ils allent 09 92 20 25 29. Donc à partir de là, on peut contacter Bisso, comment on a payé. Voilà, merci beaucoup, révérend Fiston. Merci. Na binonyoso balandi bolanda ki magazine voix prophétique ya poko la leloto na moya leloto na ngonga nyonso bozolanda biso na ba réseaux sociaux vraiment to pesi bino merci de partout vraiment. Bande ko nyonso balanda biso depuis Mpasa depuis Mikonga, Sœur Chantal, na pesi mbote mingi parce que yozali moko ya ba fidèle balanda rabiso la famille basingili bande ko nyonso ya Kinga Sani bolanda rabiso bobenga kapé bolobaka ete tolandaki toyokaki tozalaki édifié vraiment nous vous portons dans notre cœur vraiment to pesi bino mbote mingi penza balandi nyonso boza de partout vraiment bana bandal bobenga rabiso ko sepso tolandaki bande ko Brazzaville to bosani binote vraiment mbote na bino ba pasteur nyonso ba sa confiance na bango na kata magazine voix prophétique bozoya bino ba mbote vraiment mes respects to sokota na une semaine de la Pentecôte, vraiment tous à la wana encore branché et scotché. Je crois que tu kolanda encore makambo ya mutuya o eko faire avancer biso na kati ya connaissance. To lo barana kata magazine voix prophétique, c'est la profondeur. Biso to ya raté poto lo ba marambo eza likolo meto ya kapoto fandi sayo na une fois o efanda. Vraiment lelo na zaki ngaboko pasteur Marc azaki da bisote bisika zali to pesi mbote na libota na mobimba mama Falon bébé doxa to pesi bino mbote vraiment nzamba bana kopambola bino balandi nyonso kuna na quartier Kingabwa vraiment to pesi bino mbote po bolanda rabiso à tout moment tika nzamba lola ay bala kopambola bino to kutani bongo na mikolo ezali ko moi si nanga ko pesa mbote te problème te papa po te to kobi déjà la souka moi si nanga maman Albertine vraiment mamie je t'aime beaucoup vraiment. Bye bye na ba collègue nous sur service kuna na Providence Divine tika nzamba mon abi. Merci beaucoup to kutani na mikolo ezali ko ya ciao.